Allez, signal. Oui, avion Boeing y a fait. Il faut que ça soit. Naki Chassa est. Yoko. Magidi aza fulu na mutuna. Aza madofolo na mutuna. L'era yoki keno. Bill Gates a lobby à Kobanda pour soutenir les agriculteurs. Yoka m'a dit, ok non, batunyo soya la muka, ballon na banzete ya mbila, na bambangu na ba. IDPS viva! Viva! Vous en avez OPS viva ya bien qui misambula, mbula eza likolo. IDPS viva! Viva! Parti au pouvoir viva! Viva! Fatima Mokonzi viva! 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 Sans plus tarder, dans un code de l'information politique. Les lois sont vraiment bref, makasi. Comme vous les alliés Nicolo. IDPS viva! Viva! Fachi Pena, état de droit et code arrêté et salinini. Les lois à 12h, Kalev Mouton, Bekono. Bisaki Bango, yo à l'époque, au Kofunda Kalev Moutondi, yo na Awa Sikoyo, aye o minase, aye bise kanga munoko adelega koto, IDPS viva, pour la torture, crime contre l'humanité, Najekoko Moulou, IDPS viva. Nanyo, Kofi Olomide, Kofi Mopao, IDPS viva, parti au pouvoir viva, les Kofi Olomide, album Naye, pour Mikolo et comment, aux à la musicien chrétien, aux à la musicien profane, IDPS viva, avant Bimisa, album Nayo, il faut que la censure, ceux qui ont lesquels ils ont Bekono. Kofia Bibisaki déjà Wycliffe. Baye batali a Sangi Mukute. Na Wycliffe wana 3 ya Busoba. Balobi papa Mukama. Baye kobenga bavoka na ye wana se justifier. Mais 3 clips et kolekate. IDPS viva. État de droit pénal ya solo eba. Yo mutu babotola bino lupangu. Awa PGR, il y a cours de cassation. Abandi déjà récupération ya mapangu nyonso pollué. Na Congo Mobi. IDPS viva. Opération et bandit déjà place qui ne bandela na Kitambo. Les autres Kitambo malembe. Après Kitambo bandale. Bandele bakotu selemba ou babeti mwa bungu. IDPS viva. Politique est combien les Togobeta Masolo, il y a réunion au chef de l'État, c'est qui Nangolobi. C'était prévu Makutanana Mélanie Trump. IDPS viva. Les rendez-vous les a poussés jusqu'au jeudi. Mais lobby à la Kina réunion n'a plus de 50 milliardaires américains. Lobby bien. À la Kina réunion n'a Business Council for International. Pour comprendre, understanding et l'équipe. IDPS viva. Balobi bien. C'est une organisation regroupement les grands compagnons américains. Donc, Boeing, G, Citigroup, AT&T, Bechtel, Corporation, Endeavour, Tina Ikel, Naki Chassa, Yosiko Yebe, c'est là. Aïnaken Korosomba, on a IDPS, il n'y a pas. IDPS, viva. Balobi, About Pharma, Baro, Corporation, IDPS, viva. La présence
wana na bato bazalaki présent na salle baremarkaki présence ya 4 milliardaires américains à part Bill Gates. Yalaki na milliardaire oyo babengi na kombo ya Jeff Bezos. Société na ye balobi kombo nango Amazon. Aza na 131 milliards dollars américains. Yo siko yebe. Yebe se viva. Tembesi la rate esali nini? Fachina Bill Gates. Bill Gates a Cardozo te. Bill Gates ya mwamba wake na Bill Gates pena ya Bill Gates solo Microsoft il est se viva balobi bien Bill Gates azali na 96 millions de dollars ye no 96 milliards comprenez mon émotion 96 milliards ye alobi boye makambu oyo etali oyo ebola santé a débloqué 900 millions de dollars. Kalamingi tena ba hôpitaux. Ya l'état ya ofe. Wana eza deuxième bifachi a kotisi ba. Alobi lisuboe. Ako sunga ba agriculteur congolais nyo. On pesa bango ba semence. Kona kolona UDPS viva. Chef de l'état aye kokutana na Denis Milbourg, Kolo Boeing, entreprise ya Boeing ya ye, aza milliardaire, il est payé, c'est viva. Potala Kamutu, azo dédommagé batuto bakufa na clash ya Éthiopie, na ba clash mususu ya Boeing, par personne, il est payé, c'est viva. 144 500 dollars américains. Sikoyo mutuana lobi bangana fachi mbuju na mbu. Il est payé, c'est viva. Alobi fachi ok boete. Allez signal. Oui, avion Boeing ya ofe. Il fachi asoya. Naki chasa e. Il est payé, c'est viva. Le yoka. Magidi aza fulu na mutuna. Aza madofolo na mutuna. L'era yoki keno Bill Gates alobi akobanda ko soutenir ba agriculteur. Yoka madi okeno batu nyonso ya lamuka balona banzete ya mbila na bambangu na ba babalite comprenez mon amour c'est viva alobi balona banzete ya mbila mpona kolite contre bien comprenez mon amour yo siko okoma kaka comprendre oete idps viva madidi akomi o balona banzete ya mbila po tolite contre réchauffement climatique balobi mais papa yo juste oza wa aventurier idps viva awa sikoyo mama na likambu mama na likambu ezali mutu oyo babengi mutu omodike idps viva oyo elengi oyo ezalaka kaka na IDPS viva Fondation Bill Gates balobi na juillet 2020 te zela nazosonga kobanga te o na sotaki IDPS viva tozongi nanu na rela IDPS viva Bill Gates alobi boye ye moko na juillet 2020 na Kinshasa yo siko yebe na développango plus na diplomatie po ba découvrir bato bakosa Bill Gates ezali Monsieur Soros na Moub Ibrahim na Moïse Katumbi na Paul Kagame bakosa ye kenan coltan na or
eutaka na Rwanda. Biso ba Congolais toyokelaka sikoyo Rwanda na Burundi zuwa. Yango tobundisaka bango. Awa sikoyo mutu abimisi ba secret nyonso. Eza Peter Pam na Tibor na IDPS viva. Yango Peter Yango Bill Gates alobi biso na Rwanda lila. IDPS viva. Mutombo Dikembe alobi boye. Ye a débloqué 2 milliards de dollars. Toloba alobi akosala Kasai New York ya Afrique mobile yosiko yebe 2 milliards de dollars alobi akotonga mama na ville na Kasai IDPS viva l'air de kolo ayoki mpe bongo ke Mutombo azotonga abimisi 2 milliards de dollars américains. Syndicat de Kolo. Mwasi ya mobali ya mwana Edouard. IDPS viva. Yepe alobi azoya na Kimbaseke. Akobeta pe site na biso sikoyo panzi na biso tosepela te tosali nini? Moi affrontement ekota. Batongela biso ko IDPS viva. Déclaration ya puisse mobile. Eza na ndako moko bazotonga na 12e. Tout bazobenga yango soki tour de Babel. Papa mutu ndenge azosome alobi azolukela nga makambo nafa. Chef de l'État atyenga awa te mpo nasala baje na ye mpo nasala musala. IDPS viva. Désormais yokolo pale oyo ale telemisa ndako na IDPS viva. Bon, alors sans plus tarder, nous sommes dans le développement et le sujet na biso. IDPS viva. Alors, quand on a flash, Baba Kyungu, asalaki matinée, na Katanga, IDPS viva. Katumbi asa mama nando. Alingaki a excité le sous-tribalisme. Nakati ya Katanga eza na gouverneur oyo ya Katanga wa remplaça ye dirkab na ye atia mwambila muko ngake ya diabolize ba député mususu po batelemela yango balongola ye IDPS viva malgré makita na ye ni le sang se fait au nom de Jésus yoga siko Baba Kyungu alobi Katanga province na province ezalaka na bakolo na ya awa na Katanga ezanga Baba Kyungu mutu oyo akotelemela Faci na 2035 nazomona ye IDPS viva parce que azali patriarche aza pape ya Congo mobile ya Afrique mobile ya monde mobile alobi botala nanu na niveau ya conférence na New York ba président ebele ya ba occidentaux Ivan Dick président colombien chancelière allemande Angela Merkel Emmanuel Macron batia mulongo te basali nini bazozela audience IDPS viva batia pouvoir viva wana Fatima wana charisme ya liboma IDPS viva yango biso toyebisi bango Faci revient bientôt etegala yo siko yebe biso na Faci tina 2500 ekosala opposition tiokole IDPS viva tombola nanu loboko kangaba Faci oboyi Faci sala mokili na soki oboyi kosala mokili na yo somba Javel mela kufana awa na Congo Faci moko IDPS viva nazoyebisa bino bainfo eza ebele me lelo tozobeta tozopanza malgré ngongo eza mu IDPS viva Fridolin Mbango na Cardinal Malula
Lobby ezalaki na mwana na Mosengo. Lobby ezalaki opesi mbwa bo. Fridolin Ambongo asali tournée ya Kinshasa Mobimba. Alobi na ba préfet na ba directeur alobi nga na ye awa pona ko interpeller koloba ete chef de l'état alobi classe eza ya ofe. UDPS viva. Mutu akotosa mibeko nanga nga de cardinal yako UDPS viva. Mosengo nyonga ate asali nini alobi bon ngana lobaki ngana sa cardinal ya autorité mo Fridolin Ambongo alobi cardinal nani autorité morale ya na ngande cardinal ya mboka yako nga mutu na lobi mutu oyo ako contredire chef de l'état UDPS viva. Parti au pouvoir viva. Mutu oyo ako contredire chef de l'état ngai Fridolin Ambongo nakotia libanda. Sikoyo journaliste moko asalaki wana atuni eme mwana mai bino botelemela fa alobi badécideur nyonso ya monde badimaka ye te basali nini nga sikoyo mukokoli UDPS viva nakosala ni ayebisi journaliste wana journaliste comprenez monemo UDPS viva parti au pouvoir viva politique ekomi ale alors tokota siko na développement ya sujet moko na moko tozobanda nanu na conférence ya chef de l'état parce que chef de l'état lobby ayaki kaka neti participant na réunion mutu interveniraki lobby eza monsieur Charles Kaboré président ya Burkina Faso UDPS viva papa faciler akomi balobi oyo eza Jésus eza Rick Rosto eza Linouin UDPS viva bakamera kaka boye yoka siko facha kwanza kamata mata asalini mindele basoya le wafa baso mwana mindele baso ganga fachibe UDPS viva facha zotambola raboye bana nyonso wana ba Macron ale na sima bana nyonso wana ba Angela Merkel oya chancelière allemande wana ale na sima UDPS viva po ayebi déjà que non batu nyonso wana ezala na poto bazalaka na base ata mokolo moko seul président oyo aza na base oyo yo nga député olobi ba propos ya Busoba okutana na base te osali nini UDPS viva bo wana tina poto lisolo ebetamaka te esali nini Yvonne Dik président colombien alobi mon cher oza pena moko eloko esalema na Congo wana eza devoir opesi biso ba président ya monde mobile c'est du jamais vu ba militant bazui palais du peuple ba peuple congolais ba député ba kimi UDPS viva sikoyo yo madidi bazozoloba oza soi-disant na base bazango ya baverni to ya nini avatire UDPS viva parti au pouvoir viva awa okoyeba lisusu suite ya batu oyo bazoluka kaka bakutana na chef de l'état po eza na milliardaire moko lisusu kombo na ye Warren Beef wana balobi aza na 82 milliards de dollars azalaka na entreprise na ye Berkshire Hathaway bo comprendre kaka UDPS viva eza anglais eza english babenga UDPS viva ye aza muto azalaka na babanke balobi directeur de PDG ya Bretton Woods azaleki na ye propre Bretton Woods boyebi fo bakutana na faci
avant samedi akutana na Bretton Woods na directeur ya Bretton Woods place basalelaka bamone nyonso ya mo yo sikoyo yebe ti ozomona baprononce nanu budget te faci moto alobi bafina nanu mpo tozala pose oza calme pose esa idps viva sikoyo bato bazoagite trop o babimisa budget so babimisi budget okosala na yango nini idps viva awa deja faci alobi audit général ezoba yoka sikoyo magazine fort IDPS FIFA magazine Forbes eza magazine américaine ezalaka César Maka l'air basillonné bacompte bancaire ya baproche ya pouvoir ya Kabila c'est du jamais vu bakuti tango fort yo général ozani homme d'affaires na compte na yo 6 milliards de dollars américains osalaka musala ni IDPS FIFA yango faci alobi keno eloko ezolekana na Congo ezali ko awa ngana kosala chasse IDPS FIFA parti au pouvoir FIFA alobi naza na te ya kosala chasse aux sociétés mais naza pour mpona audit chez IDPS FIFA yo Kalev tala wana deja o chez Koko asali eza badiabo eza bongo te IDPS FIFA papa Kalev Mouton yo deja ya aner 3 milliards de dollars na compte na yo ozweli yango wapi awa sikoyo ti aza boye bekono be o minasema bayebise kanga muno kanga muka kona mben papa na ntango ya Kabila yo ke yo fundi Kalev yo moto oke ofunda bakangaka yo te basali bayebiso ale ikala chi IDPS viva sikoyo na minute 9 balukaka 6 te esali nini politique comme elle est IDPS viva alors chers combattants IDPS viva papa botika mfutima parle tozokota na masolo IDPS viva balobi boye faci avant à participer à intervenir lobby j'ai dit l'air awa biso tokosala 18h kuna bango bakosa awa tokosala 11h kuna bazala 17h à 17h tozala na décalage ya 6h kasi yango na lobi awa 17h bon esali yoyokaka message ekokabola biso na bino IDPS viva yoka chef de l'État après avoir participé à Zalaki na mini forum c'est viva IDPS viva Faci le roi viva Sa Majesté Faci viva balobi Faci azalaki na mini sommet na ba multimilliardaire na ba multimillionnaire balobi bien une cinquantaine d'hommes forts des États-Unis d'Amérique IDPS c'est viva mais il faut voir papa kobukana te Faci aza likolo Faci aza aigle IDPS viva namoni ndenge Bill Gates azopesa chef de l'État mbote azolinga kotika loboko na ye IDPS viva
alobi nga na fondation na ngai banda kala tozalaki na posa toya na Congo mutu akotisanga jabo eza Barack Obama Milotique type wana Milotique UDPS viva siko balobi nini oyo société oyo ya société moko eza structure mais eregroupaka basociété ebele balobi bien eza business council for international understanding elekit UDPS viva papa société wana balobi yali créé banda 1942 donc avant deuxième guerre mondiale guerre ya Japon na États-Unis en 1945 et ça deuxième guerre ouais. UDPS viva balobi ti Afrique du Sud n'apartheid ti comme Afrique du Sud et ça société wana mais Afrique du Sud kuna minéraux basalaka nango moi minéraux basalaka nango esalaka mo manganèse na or soit disant or UDPS viva ye moko patron ya nini ya société balobi eza famille moko boye wana bazala na mbongo makasi na États-Unis nde bakolo structure wana balobi partout bango balekaka batombolaka mboka makasi à part Afrique du Sud baleka na Haïti bango batu batonga yango UDPS viva siko ba homme fort wana bango na fachi mbunzu na mbu yo siko yebe lando fondation ya Bill Gates na mwasi na ye balobi baza déterminé ya koinvestir na Congo na ba secteur nyonso Bill Gates alobi nanu fachi bomelanga bo 900 millions bomona déjà cadeau ya 900 millions wana afangu tala ye mbongo ebengaka ye papa Bill Gates l'argent l'appelle papa UDPS viva abota mwana osemo ya mwasi donc balobi abayaka drink ya dega UDPS viva sikoyo alobi boye wana eza kaka na domaine ya sa basociété nyonso oyo totangeli bino awa bamosusu bakoya na fachi akutana neti bato neti ba David Milburg kolo baboying balobi na compte na ye aza na 79 milliards de dollars mbongo mpe ebengaka ye noko koyelanga o te katumbi aza na eloko mwana mosala kona ye kuna epa Bill Gates akozwa ye mwana mosala mutu asirale yo yaka pangusela Bill Gates si mais Bill Gates azopesa fachi mbote azosala yo siko yeba elakisi nini UDPS viva batongi balobi oyebi bindele basa mystique moi tso ya bagrand ekomaka alaine ya jour wana mobi bato bajournaux batera maka yoka siko Bill Gates a répondre bango na guerre mondiale ya entre États-Unis na Japon uranium oyo basala babombe wana euta na ile ya Shikolo ezalaka na République démocratique du Congo na sepeli makasi taga munoko ya Bill Gates beta libakuta esali nini ya koyamba roi ya Congo oh tala madi de pese vertige akomi bolo na pe basete yambi aventurier basete yambila bakolona yango pola ni pour plus de précision ressemble à journal donc a mixé oyo elobi na ya lelo 5 bato basengaki mpe boye awa eza de champ UDPS viva toleki wana toleki na makambo mosusu tokoti sikoyo na diplomatie avant chef de l'état a quitté États-Unis balobi bakozala na réunion stratégique UDPS viva réunion stratégique po boyebi Kabila aza l'est na niveau diplomatique faci abetie déjà kindolika po omoni diplomatie ezala ndeni
okozala yo papa avant bima petit moko wa muke oyebise soki baye kolukanga epa mwana koli yebisa ye na sa te mpo na lali mwana yo ate asaini le camarade na yo aye mwa atuni awa na nive na azala te alobaki soki oye naloba abimi me ye aza ya kola awa sikoyoka idepesi viva lere batundi faci na interview na ye alobi bapropos ya Kabila na tribune ya oli engagé kaka ye mo nga na ye na soigné na ba ami fidèle nabi dans 2 ans 3 ans les tomona ke no tokoki tokofole na ba propre scène na biso mo tokokabwana na bango na ndenge moko ya ki idepesi viva bango régime passé bazalaki trop arrogant bazalaki UDPS viva bazalaki bakoro na bacorrupteur UDPS viva koto eswara bango te esali nini faci abeti bango pena bango nyonso moko na opposition na bango bapartenaire babeti bango kindo yoka sikoyo mpona bato ya soi-disant opposition balobi bato oyo bazoloba soi-disant baopposant eza na bato oyo le non kasayen oyo bazwa badiscrimination na bafamille na bango badiscrimina bango teno baza bamwambila muko eza mpe bamwambila mukonta te mosusu baboma batumba idepesi viva na niveau ya Katanga na niveau ya bandu idepesi viva troni likolo emonaka te esali nini ye moko faci alobi bato wana basala bambeba ebe na se ya opposition awa sikoyoka bato bazalaka bacharge ya enquête ya CPI à travers bapropos wana bazwaka acte te basali nini yo sikoyo ebe na 2035 Madidi Diler okoya o comme président bakoyebisa yo papa yo casier judiciaire na yo eza malamu oza kulu oboma ba lero okosala o boye bazongiseli yo ralenti bamoni siko ndenge bazoboma bazongiseli yo video Madidi tala okotuna ngulu viva parti au pouvoir viva awa toyebi te Madidi akomi pasteur bomona déjà meeting baye na bakitunga o botiela président mbo batuni mbongo ya nini mbongo ya karbi po mutuka oyo bapesa ye wana moins de 50 litres ekotambola mwana mai bulo eza te idepesi viva tozongi siko na diplomatie papa omoni Donald Trump azalaki mwana nza azalaka américain mais origine na ye aza d'origine juive idepesi viva awa sikoyoka tokoti sikoyo na diplomatie avant faci akite États-Unis balobi akozala na réunion stratégique na 6 départements nyonso stratégique ya États-Unis da UDPS viva yango bomona ki ambassadeur ya France na chargé ya affaires stratégiques ya MONUSCO na kombo ya François Guillon na monsieur François Pajolas une des pas ministre de la défense pour États-Unis déjà alingi a frappé Kabila asengaki déjà Faci akende kale faci ayebisi na kalemi ozokende kosala nini o tozosala réforme ya PPRD awa sikoyoka na minute oyo MONUSCO ezala na États-Unis batindi déjà 8500 militaires ya MONUSCO tala nationalité moko te donc basoda ya MONUSCO ya bairo omona bango déjà idepesi viva talaka iro ye asala akalkila mundu kikala abotama bongo yakangaka lisulisu te
Komisu na ye eza muke maka sotalika boleba UDPS viva Kabila yoki bongo alobi te po aponi entre Kalemi Kananga nako na Kananga deja bayebisi ye antenne ya Banque mondiale na espionnage ya Afrique mobimba na Kananga e o nazokende Goma Fachi alobi d'ici le 15 octobre base militaire générale na Goma e yo siko yebe bon avant-hier numéro 1 ya ADF Riyad Abdul à part Sylvestre Chukura Mura Chungura UDPS viva mususu pe babomaki ye wana azalaki ya FDLR o babomi avant-hier aza ya ADF UDPS viva Riyad Abdul bumananzo awa siko yoka Zokande campagne électorale il y a tous les deux mandats il y a Barack Obama Moutouabimi Sambongo Joseph Kabila Oyo mwana papa docteur Etienne Tshisekedi atikaki akola rata sali nini numéro de contact plus 243 81 168 71 71 Nabandeli plus 243 81 168 71 71 soki obengi mbala moko okuti mwana ko UDPS viva